mama zano kimi naza mutu mabe te bato bazelaka angelu oyo akoya kokota comme saint esprit na piscine mbala liboso mpona babika soki yo koti liboso totika mai ata bozalaki mini yo nde obiki ndenge na ye lokola angelu mobikisi. Moi je m'appelle Ange ndenge kombo nanga Ange na ye mpona suma yo na kote oyo nazomona yo oza na droit ya koya kolala place oyo ozobanga bien ozobanga zela kobanga mai. Moi je m'appelle Anta Rafiris nakoki kolinga te na ndenge nasalisaka mpasi na nzela namona mwasi kitoko lokola yo olala moto oza na place kolala te akimia tungaluka nakutane na bachance abo namona moka mamobelati omona mote basi babosani bare luka mariano balekani bango te bakomi malufanga presse na système malufanga presse okoti na loyenge malufanga oke okutana na ngondo maria donc soki omoni fanfare ya suka oyo ebetaka avant bakotisa cercueil na corbillard ezalaka papa yaloka filme bani ngai kala ozomosi kitoko omona qualité na moneli ata Patrick Mwika oleka na jipe bedo akozwa atio na mutu soki na mone Rick so bazoleka bazwe batio na mutu yo fana no ozo ya ozo pana bino odi base kitoko boye na libanda lero musuba suba ba bedo si tu base pembe be misuba kosa pancho ngai siko lokola Angelu Anta Rafiris papa na lingina suma yo na oyo kozala répertoire mpe ya vina ndenge naza boye tala tolongwa awa toluka place moto okovanda na ndenge ya calme mpona sola nao bien place nini ero menga na vaser ya nzambe nana baplace omona komemo ya bien toke soki ozomona oboyana oyebisinga na leka nanga nzela ntika ozala lese ndenge nini nalingi natia vina je komona merveille ngai sikoyo omoni merveille na susu na bakiselo lit donc merveille lit tambolaka na vino oka merveille lit tala namoni nati ozoboya kobanganga te ngai nabi tofanda quelque part kwa leo oyo baplace kovanda ezali yo kozala na valeur lokwa mwasi moko toyenga na kese oyebi imika te yono mama matapulika te oyebi bango te yo oza mwasi akalite na te tu connais parler français. Tu as étudié? Oh, est-ce que tu peux s'exprimer un peu? Oh, tu t'appelles comment? Appelle. Moi, c'est Anta Rafiris. Chez moi? Oh. C'est pour ça que je bien qu'on a encore pas de la génération. Nous avons un giga qui n'a pas la maman de la génération. Vous avez un peu compliqué. Alors, vous savez, c'est pas ça, on peut pas le retenir. petite sœur na maman boy akenda Luxembourg soirée maman na soirée bondomo donc kimia na yemenga banda ko fanda banda ko pesa na pale ngasko boy nazo mona tu zo pesa ngai pasi za ko la garde malade azo battre la malade donc ako ko kufa na liwa mo boy par erreur natangela ko bato ba ko ko salisa lio na simanaka nazana Jésus cheki Noël, Jésus Noël cheki. Donc après au sala nyonso pona yo za la Bible. Zo apena awa nako na yo.
Zoa penaneti koza epa na bino. Yo epa na nga oza lokola petite sœur nanga. Donc nazo zoa yo, nazo zilo lokola petite sœur nanga. Ni niveau ya koyeba qualité ya komona ono olalaki na baterase bongo na kozoa pe na ate. Olandia nayebi koza deja ya kokola. Kobanga ngai te. Oyoki ko zoa ngai pe lokola motu mabe te. Naza ndeko na Congolais. Nazala te. Sala ndenge ozalaka epa na bino. Tala. Eza na basi bele balekana mpona berere oyo. Omoni ngai na talaka kaka soki namoni mwana mwasi na âge na yo akomi koluka signe abetaki fazer nzambe. Donc il y a un problème. Yebisanga nani. Qu'est-ce qui s'est passé oyo esali ke yo olinga epa na bino te? Donc il va penser à longue histoire. Il y a un camion et banda depuis les années âge à 8 ans. Et pas un bisou m'taillé bien monté, même si maman a botina. Mais battu n'a pas expliqué bon déni. N'a cause même si n'a une décision à expliquer maman. Au moins quand on a le bacabé, non mieux bah soutenir le bandé. Mais tellement que yo donc au sungi n'a plus n'engagé n'a eu même n'a dit ah ouais. N'a pas obligé à bête là. Ils avaient qui peut n'a boire. Yaka. Mungu mwazuri bado. Ni. Ah. Oya bya ngelo. Koko. Pota. Oza melani. Makambu. Obetiye. Tika yo. Ubucha ni modeli ne. Tika mama ne ya kujwaye. Benga mwana na yo aya kujwaye. Obucha ni bitidi ne. Attends tu connais la raison ça. Olunga tuneni. Il faut la tourner pas connaître la lelo. Mama na yo ajwa kujwaye okini. Mwana mabe. Ne pas sali nini papa. Mwana mabe. Hein? Maman makapa. Ouais papa. Lugo. Mama na chuki. Mama mtu ekole na bino. Yo. Non, elle est qui vraiment, elle est qui? Yo. Elle est là, le bana mutu nyoso ya ana le bana ni kampo. Oh, nini kono ko pe masuti na ndako. Na ko pe matepo na yo vanjana. Ondoki, olingani okamata nyoso. Olingo zonga ni nango. Olingo zonga ni. Cette fois-ci na loba penza. So ko kwa ana loba so mama ana vanza bono le na loba. Na ko vanda te le roi mutu mo be na kana le pa no koko. Na sala no lingi ka ba manki on a peso respect bon no lingite. Ko tianga yote. Yo te porte ma point d'esprit quand la petite somme comme ça côté le peut soutien c'est et le colinga oyi papa ye baba oye bango et le ko lu kapala ngai ye na make na koke no benga koko eno na exima kam o bien so boluka ko ye bana na lobi mimi baba juka na gangeli na kosa na gangeli Non, ce n'est pas possible. Donc, ma cambo, c'est aux serré tout d'abord. La conscience n'a yo moko. Donc, ok, ça va. Qui met un zang de ta thèse à la katsina? Hein? Bon, le problème était. Hein? Donc, bien, vous avez qui tu as bien la morale calme.
C'est là pour nandukela ono mwa bilamba mo musu na monaki apo esala mwa bi na mini peut-être la bilamba outi na mokuna ozala moka nzoto ok ok merci Eza anormal. Moi na nakati ndako no mwana mwasi. Tala. Nazo komita na place normale. Omoni nde naza bongo. Mais il pas à choquer ma personne. Il pas à moi na banda bima na mokila zala toujours maltraité. Même maman wa botinga a maltraité moi. Mais la banga na maltraité moi na maman. Yaka comment ka banga luna? Yaka na maltraité ma luna na moya. Moi na zemi na ndako na yo. Bokena moi na zoki na hôpital. Médecin lobi ke moi na ana zemi. Moi na mo zemi ko eta bo ete yaka ni expliquer bien ni luna ba leko ka bien temps ça ba fièvre. Ba fièvre témoin les cas qui ne pour ça qui a même luna à l'hôpital. Tomba comme un hôpital, les tomba diagnostiqué luna ba mon ki alongola ki zemi. Yango wana. Siko on explication on nous expliquer. O expliquer mo bien. O mo na lo kwa jouer ko. Mo na mo ya bitendi, mo na mo ya kizengi, tomba mema mo na 9 mois na bota mo na mutute, bo mo na piège na ndako yo. Na meme. Ti souvent des mois na bundi, eza bino bien. Yo na mo ba na mimi. Tese maloba na yo. Koko ta biso de pour la tout ko lu. Tese maloba na yo mimi. O bibi nga monde na sabo na ko silikela même yé luna na yo. Mais na faut se maîtriser. Moi na to so ko na ko moi na saka na lisolo na mama na ye. Luna yebisa ke likabose. Aïssa bisai na yo maman mutoko obota na 13 ans 14 ans ya osoko bongo la tso maman na mwana na yo ozo na mwana na Karine et ça dit tout bien parce que ni na yo moto ozo ka luna mwana et là comment ya Karine c'est là donc comment c'est ya Karine non non ya mwana bimisa na makam o mama lo na lo bi c'est awa ni kwa yemu ta ya compréhension bana bo mwana awa ya longo di zemi ngana yebaki c'est ça akumba di zemi ngana yebaki c'est ça comme l'hôpital zemi ngana longo ngana ko longo et puis qui c'est un peu ni ya meli je peux détecter que moi tata ko ko kufa moi mwana nga so ko ko na ko kufa mabe ko me bala ngala na mwana ngata na winzi problème za ngana ndako mutu lisu problème za lité so loko aussi décision mwana nga mona ni avana ndako amona na taxi problème za ngana ndenge mabete na ko il faut ngamo ko mimi na zo charge mwana ngo yakala no bana wale na wapi ya za mama lunade banaka la sako ipo so charge mwana naye banaka pour nini ko marina ya ezala kapo na ba famille zo mimi ndenge ko pesa mwana ko manke ngale sipo na mwana hata yo moko makabo so sori na yesi ngala so ba si yake ostani ni mama mama ameni sa libala nga te libala ya fana ngo te vana yo ya mwana famille za la bongo so je moko la mwana mutu so esimbi so reçu famille za mutu madame on t'applaudit mais sans qui est baby ma bienvenue c'est Indami c'est ça ya ngamu ko na risque nga nabengaka luna mpo ya kosalisa nga mpona yebike na komena mokumba eno luna simba lisusu aza na kosalisa luna na zemi na ye mimi fa soki na motema na motu na ye eloko epesa luna peut-être kobanga ntango bandakokende kosala makambo wana bangaki te kobanga na sens peut-être découvrir que alongoli zemi à son insu. Tu vois, à ton insu plutôt. Au moins, déjà, il y a un ami qui m'aide. Tout à l'heure, peut-être, tu peux pas ah ouais, puis bon, maman, il m'a fait la monnaie taillée à couvrir de ce soir. Quand les mamans, le quoi, le quoi, les miens, c'est les besoins à Misongeli. Ce qu'il faut à la traitement, l'anti-traitement, soit au sommet de Bakissi. Pour tout tika tazaka moi. Ah, tu ne sais pas comment il y a Karine à boire. Tout est là. On a bloqué, on a témoin à Kufa Pamba. Infection, on a un stade à Oyebate. Ce qui a zongi. Au sommet de Bakissi, au cancer, ça rien à mon tour, à zongi pas. Il y a mis le air, il va avoir moi. Mon tout bandit, on va la famille à la bonne, so bon, les simios t'applaudissent. So, bien fait, nous sommes allés à Kundanama. Oui, oui, ça la rabat jeté. Zemo za na ngoya nani? Hein? Ata oza zoba, moi bi ko bimana mibali, c'est ko za mayele. Lakisaka mokolo zemi, ayeba valeur no soki ko vendre na ndako. Amona buzoba na yo. Zeme za nani? Mamba mazala. Ada kote kuna kote venya ya point kota kwa. Asa musani.
Papa, on a habité à soyer, bakabe, misa, soya, tayani, sopeya, soya, basani, sopeya, komba, ndaku, soya, ndake, na wendalamba, wana ndena yebite, musa, oya, sala, papa. Musala ya kokombola ndako to oya vivaka nango. Oya futra par mois. Asala kani. Azana. Apepa wese. Apepa wese, sonda pepia bakongo ndi wana bapia kimbo mukie. So pepi ndi baluba wana zwa mbongo ebele. Nalobi ya buibui. Pone ko nioko na ko sambo saka papa na maviokele na ko yoka buzoboyo. Ngana bita na ko suka pa ko banina mwana na yo. Do so ko bebe sisangana na papa na yo. Simba mbongo amona pe ambongo. Amona mbongo na nini? Tuto pepi pe ya baluba pe na simba mbongo ya bakongo ndi wana tokoya na fofu. Ko bakongo baya mi baloto. Balora kama baluba tema nga bapondu batibeda bafufu ya temu ya mwana omoni bozoba omoni bozoba na yo buibui toke la kisara place mwana mobana zola musa papa na yo toke nga na papa na yo te na robomba sute na boyi te ya ko sutura zeme comme munene toke na bijo ka bijo mbe makambo mama za tekela mwana mwa de na ozala so secret na yo te o sambu tika boyi ka bijo mi ba ya tika ni yo ibike ngamba vyoke kurele ka nga to yo kana ati ere ko masu kamba zemi bwete ya zuka ba kwa papa c'est aussi bon ça combien de mois c'est gros ya ba 2 ans ya ya 2 ans ya 2 ans hey ozo botela nga bono bobe zo botela nga nani lion kala tete mi kala te koko te pe ba 2 ans toto bimi mo ngo ba koko ta kala Mama, nazotuna na ndenge malembi, nazotuna na ndenge motina bangisa yo. Wangana za tata ya rabi, musala batani. Nalingi na yeba, yo famille na yo eza wapi? Potika famille na yo oya kuvanda na ndako ya mwana nanga. Ponga na yebi ke mubali ndi akenda kapa ya mwasi, apesi mbongo alazui mwasi. Nda, totikele ko yeba famille na yo te, na yebi fils wuti te suko étranger. Na yebi te, allez, tu viens ici dans ma maison de ma fille. Tu sièges, vani na yo ba l'aise. De bali yo. Na bali yo tie. Na yo pesa bongo pa la bio tie. Eh mama, eza na bongo? Poza mo kinois. Oza ki ça? Ou de étranger? Non, kinois. Oza kinois? Bon, yo mo mitala. Est-ce comme ka bongo li bana ko mi ko taka na ndako mo mbaya. E komi bongo? Na bia za mwana yanga. Na kulinga teke mwasho ngata tani na yebite ayambola moko kota na ndako vanda ali akomulle bomenga mwana jamais il faut ngata tena na yebe sika mwasi yango azali libota na yeza banani pe bato famille mais ngana mi yebi position yote et tene dem na yebi yote allez telle maman mets-toi debout Loki contrôle le match vite Bima, ouais ma papa. Allez, je papa. Dis-moi qui. Mais c'est deux pour moi. Oui, ça va. Ah, viens voir. Tiens, bon moutier, papa. Non, pas ça. Papa, tiens. Ngana moni pasi pour yobime. Bironi ngana quantité pour yobima. Papa, quand tu as les ma kamuni. Papa azalaka secret na mwana na ye. Voilà. Ndenge omonaka basara lunditisa ndenge ozwa bamoïse lunditisa balinga bango nyonso bazaka baleki. Ye paza leki na ngai. Omoni esiko kantini. Leki. Ya fami nini? Papa ngana. Te ya fami nini oyo leki azana ngo. Ngana yebi yete. Papa tikanga na osolisa. Maman, il va tikanga na famille na so na famille. Papa, elle s'appelle Merveille Lix. Makambo aza nango na yo papa boti. Ono oyebisa ngai avana mona ye. Nazwaki retard pona na rataki na kutaki yo te. Bango téléphone musala moni. Mais papa. Na toutes les questions. Ndenge to monani. Nasengi pardon. Nakoki ko répéter ba bêtise o yebite ke o na yo nomoni pasi pona ngane na uti. Oyo azali leki na ngai azali pe lokola mwana yo. Tofanda na ko expliquer yo. Papa. Limbisa na ndenge na expliquer yo te. Quand même oyebisa ngai kino na zana ndako ngamoko mwasi te nini te mais na lobi na ok makambo nyonso tokenda nango molo molo. Viens ouais. Maman, j'ai là non plutôt sur la famille. Kota tu sur na ngane. C'est vrai. Ponte. Papa kota, il a bikota na bikota. C'est bon on va là te. Yo zala wana. Zwa yo bonga.
ngana ke David bala nanu na za kuso sura nani. Ngale kino mobali penza mwana mama na yo bota minga na landi. mama mpona zo Tena za ta lo mama te kuna oteng sa baba te. Ofuna lo bamba na tsana ba simpo yo kabia. Ya baby na mwana mama na yo. Mwana na BRT parce que yo tika lo kula mama, oza lo kula papa, oza lo kula nyonso na ngai. Ata za na même politesse na ngai no yo mo mais so mo ni place mo na suki na lo belle la. Bayana tatuna kena okamana bongo bazala kwa loka bato yo tala muna matanga kaso bapundi bapati matanga bakina bongo bana mabe e la lokola isu ezala ko ezunga tika makambo okota mamba famille ya bato ya baby luna na sa famille note boza même pas bikolo moko nani ko kota makambo ndo nzamba tinda ngene mokili kendo défendre luna boza défenseuse boza ni avocate oliko kota makambo tika mama tika ya baby. Le seul problème est qu'il y a abandonné. Yesu kutu mwana nzambe bato bandoko liana ye. Muto atekara Yesu azana lufu teke Yesu azana banko muta. Izaka muto bandoko liani muto bandoko zanika wana kaka yimba tekara Yesu. Kutu Pierre penza awanga na Yesu mala misato mais mutu na penza ole Yesu to benga ba base sir. Soki wana serani bandoko benga ni mais biso le to benga ba base sir. Mutu na ye mais awanga ni. Bongo luno kanga ni sonjo mu problème te. Biso bato tosunga bato biso tozala wana pona ko pousser baninga bakende de l'avant tozala kana bato te oyo bazonga vers nous parce que biso toza bana nzambe oyebi mama bando ebisa biso souvent bana tozaki moki pasi ya moninga eza pasi na yo soki moninga ezala pasi na ete mais au moins nzamba yebi ke yo tango yazaki na pasi osalisaki ye tango azaki na posa mai opesaki mai tango azaki na nzala olambelaki nzamba yebi nzamba azala likolo biso tozala anasi yo moto omona pasi yo moto omona minyoko ngani muna ozala wana lokola garde problème na yo oyo so ozwi problème luna na ozala na ete ngani muna kwa simango parce que na amona mama na yo ata bible elobi ke bandeko ka moto andobunisa bandeko na bango mais ngana osala mote. Oui, bien sûr. Mais ma comme ma famille va tout côté. Les autres et biso bolingo bazote ya biso izaka teke ya kimwasi na mobali oyo nazosala deja yango ezolakisa bolingo malgré en retour ezala nango biso mabe kaka mais tout un choix osala nzambe alobi soko osala malamu continue na osala malamu osala mabe continue na osala mabe parce que tobunda na kawana totourne kawana bible comme totema bible comme rond-point na biso za victoire bato baza kapela bato baza matete bato baza selemba totourne kawana bible yango mopeke elobi ya kaisa la pesa pa kaisa le nzambe zongo pa nzambe ozui ya kaisa le moment pa nzambe ya problème nini concordé on est là nango ya mona lobi le ko le sika maile na biso bato suki kwa nzambe azana kuna opisa solution ya mona okende lukaka mbasali o nzambe chaki pona ko représenter image na bango basale la bango na toujours ba bébé za suna santo azaki na moto tata na mama bina zaki tongo ba kufaki 40 jours azaki na santé mais bana ndio kambana mwana wana bando bandi okamboza na bino mo ba serete mais bando ndio kamana ye kolandele makambo la ele ba jeune ngazola la te chaque jour kaka nzambe pesa luna solution yoza nai na ye oza nani na pinza siko bloqué wa pikasi pasteur bona na c'est un problème qu'on dit au status si na nzamba le mona ngem pour test sans jour en pétant moi na ndeo mukoni mais yo so continue de ça le cousin pour lui et faut ni non ça la politique qui et bon so luna conscience de ça la qui ba suki kuna ba nyoko la ye ako lukate ba to ba na ba permanence ba église ba leke nani bazana 7 mitu o ba pandi ba kati lokola ntabana nani na lokola bongo na ko accepter mota na ko accepter témoin mbala mkaza la témoin mbala no soza moi mobali donc nga remplacer mbala moko papa donc ce qui problème les il faut ne pas gérer parce que maman qui t'a pas papa maman là yo oza papa oza chef de famille tant problème les une na lisape o les oki et ba ki makila et qui la biso nyonso na ko tia ba to na ko tia mu
azana zemi ya nani yalobi mwana mobali kuna kwe tulonga sa mosani apepaka bawese ya baluba azwaka chere ya biso bakongo azwaka moins cher ya baluba azwaka chere mpona famille présidentielle te baliaka fufa masango na pondu biso naliaka makaba kotumba na bakwanga mais biso ebimaka mwa mbuma na efficacité ya masango wana ebimaka potopoto yango nalobi no papa yo ozala parent na mini tokende pa mwana mobali wana yo jemi ankotel wana mibali nde etata nazwana amejemi nde nazwaki kanga mnono oyo oza nango eutu wapi tala swa mwana na yo kende kutala mbali wana te tokende na yo papa nga na kotambolaka moko te nga na kokete so omoni mpa bambali wana oyo usanga alobi zeme kobe ya 2 ans seme ya 2 ans kende so ye nanu kende hôpital hôpital nini me batala moto me pesaka mbongo ngala na mbongo na opeso bongo na sana mbongo okende na hôpital bo mbali nini bine ukatula papete twa ndunda titwa biloko tinezebanga okolia supondu tena kolia pe sufufu tena vi na nga oyo ozoluba ni bo mobali na yo ngam na tio jene soye kende na hôpital naza na mbongo memela hôpital mema ye pa docteur bodwe na osho wana yibisa ngai mais fallait mon docteur à mon na kaka yo présence très nécessaire par rapport nanga ngana moto ke na pa mobali po mobali abimisa mbongo trop memene na hôpital ah papa na misiri mibali baza tina te eloko aboye kotia izemi mibali basila tina siko obakilotike mpe mobali pene bakobeta biso te ozotuna ngam na lobali bakende otia na zemi tufia tata na yoyoki posa manga chendo udiera ngwa mbuma lipoto posa mbuma mikinza Nada, namuka natika kipote mwenye na mama quelque part wana ni hota no sole ila no ndio na sana kama na yo bingana bongo pwani soki olinga mbala moluba te baluba nde balinganga mingi namona mpe nzene babala moluba me nayebi no te wana bakaki na nzambe mpo biso na famille biso tobala mingi bata bandungi mais libala minene nde sikoyo nalinga te elo na moboya baluba nde ya mwana trop minene bakonfla mabe na dula dena komema mibala minene mpo yeba bakonfla koyo kaka lisolo to bon bango kipa ya fola na bango keyika place moko ata na terrasse omene oyo kaka nimbika mama okoko supporte bango te yozanga na age bayinde opona mibali na poni te me na mbende ya na poni te nga lingana baluba bakama
Si mobala muluba lingo tepe. Iya. Yo linga mo sa muluba mo na ndenge nga mo ne la kaba. Koko. Ya de fite fat. Ah, ils ont permanence que tu vas dans la prière ou au compteur. Papa. Ce que quand tu as ma réponse, ce que maman n'a pas tellement pourquoi pour éduquer ton bon amour en fait. Au moins, maman pour papa pour façon que tikala na malédiction ya baboti ko mekate. Ce que le prophète social ndi ni ko longa. Voilà. Luna azawapi. Et sali Nicole belé na luka mwana nga aomona na te baby. Baby na yebi camarade moko o tambola na Luna ezayo. Baby na pekisa na Luna loyoka te. O tambola toujours na ye. Na tambola te ndako. Ya bebo moni. Donc yo comme ça Luna loka elamba no lata ina nzoto. Loka sucho tsa ipola te la elamba. Si yo mona ngana ye lisusu. Pas mon ndé ni bo na le na te parce que ta maman monda ye show. Baby muto na yebi atambola kana Luna ezayo. Na meki kobenga camarade nanga Stella Mboyo Bote wa na Canada azara na Kinshasa. Moi je croyais que nenge Stella Mboyo Bote azara yate kaba perruque original. Elle tu bazana Luna. Na kenga fait Stella Mboyo dofanda Stella Mboyo bi amoni Luna te. Baby moi je te donne 48 heures. Na lina mona mwana. Mama kitana yo. Aiza na prison tu va bomba rabat. Kitana yo mama. Kitana yo. Tiens dans ta maman moi ça fait la 5 qui mon route na 4. Kitana. Baby na boyi de kino amonke nga respect alo banake na bota Luna na balabala Luna za na papa te ma chère na yebi mutata mwana na mwana ngeza yo nengo boyi Luna baby tango wana okende yebisa Luna ala na kana ndako Mama poni biso watu tambola na bana bino okanzanga bonda bebisa yo kutaza intercesses na église na biso za intercesses baby Luna na bota na passe mwana wa liboso aviba ninga na université nga na zembe Luna baby na kata classe likola mwana nga baby yebisa Luna bisika sana na besoin na ye mami biso kutata zate mama na fina le biso ki tata zate mama zate c'est comporté bien mwana wa zamba comment ça là oni na mama ah c'est comporté bien ça là oni ayi mo mobali na ya ka mwana nga 1m60 oza esiko fingi te oki oyo kuda biso pe na fulu te Luna na nga komane na fuka mali mwana na nga na bota na pasi ya bamina baotanga classe nga boti Luna na nga biso ba bota biso na fête te yango na lobi bebi na pesi okaratu te yebisa Luna bisika azali na nayebi likambo nyonso soki ezali balukela yango solution Luna na nga kokima ndako boye te mwana nga nayebele na bitide olala libanda te Luna na nga aza bien éduqué ata aza papa te mwana nga na bien éduqué mama ole ya na cimetière te mwana mimi biso toyebi place nani Luna kenda te biso tosani siko félicité yo mami mi obanda bapibie na Facebook akomaka bisasa otuna nga nene ya ministre media to ya réseau otuna ngai ke to bana directeur ya Facebook siko moni place osuki ya nayebi ku place mwana ngo aza mais nga na ndo apekisa bino toto te na ndo apekisa bino te na ndo apekisa bino ki camarade na bino nga ndo alingo te siko ta mama monda ye ando ebimisa zo papa bango abota bango na pasi abote to baninga bando ta université ya boti luno nde biso abota biso na fête onde biso abota biso na ba conférence onde biso toza bana masango exercice camarade ote kama munoko sili kasi yo tongo yo le biso biso da ba mbanda na ye oh o suis gérer makambo yo mo olo ngana boye kasi bakanga otika nana na otika ngamo ebo simba pe mana na otika ngamo
la tini. Alors na so quand tu s'en vas contenir. Yo luke la problème. Maman yoka. Bozo wala ne pas na yoki bino très bien. Na lo ba na futa mbongo. Lelo ezala na futa ki. Mbongo pa na yete na yoki bien azala ko tika ngane lo côté. Zemi na yo be ko pesa Zemi papa zemi zakada ya yo. O mana ngati ne duna lo ba na ba ka ba. Mama tinde na tembuta bino na kuona na tembuta mapa mtu yayi. Tomona mtu tina kota kaza ya. Yo mwana mabebo ye. Mama msana parle ko mwana za mayele mingi te za 5 6. Ale yo ka va profiter pour na ye. Papa nazo ke no lelo la police to ka ba na to. Pesa Yo mona ilo ko luke la. Ok papa manga wapi? Papa la police to ka ga biso. Yo zo mo to kwa me sing no ka to pa. Oyo ko prote la. Papa nango. Papa, oyebi na ndinga kote koyela ngango aute. Butika songa na ndaku nikuna nini? Papa, kota musadesa tamusa ba selemba ba kitoki mo seti ba ipen. Lukuta, mukolo zemi tala. Awaga na zemi na. Mama na Zemi na ye. Jeme buibu ya ye. Tanga yo swe zaka ya nzoto. Po buibu na solo cheje. Tuwa ngake wa. Aliga kene na ye na boka na ye. Papa, ya fina zo pashola. Zoma na ndaku yo. Kende bro bochali bala. Pesa bila. Bapia viva na ngana tabi. Tamatete na ngana viva na tabi. Ambapo pesa. Ole misaka pesa no kwa nyoka soma Nigeria shoni. Pona zemi zo sila matumikumba. Omanga professeur Polo Santo pesa na mikumba bana. Ole misaka to sema defra kwa taba mobali. Yo kota na mabona. Donc tellement buibu mutuna esala kate. Yo sali. O sali si koto esala. Okube. Olobini. Lokola buibu mutu ezo sala tale koto esala ya sali shango. Papa, so moi c'est notre makambo na to. Parce que ça les gars na minito. Papa so banona pete ngana so zula. Papa, oyebi na ozo étranger. Omona papa, ngala ntimi na ngazemi. Omona mwana wa tsana dibumu na benge Chinedu. Omona so kito kana. Chinedu. Komone tsara. Chinedu te. Belle deni usama ye. Pese kombo ya Chinedu te. Faut pese kombo ko. Mingi na bino na bateka na vitwa baningisa ko ko. Tobenga ngo kusukusu. Tobenga ngo kusukusu na jeke. Bo mwana kombo le kusukusu. Ni mwana ngaja Kasi. Ah papa kusukusu azali. Makamusu bana lokwa je. Omoni mbeto depuis mola lelango. Elala na mwasi motezara kimba. Mais en Félix, ngai mo na bengo Lix. Tonga mona chaki Lix. Na ebe pourquoi? Donc jamais mwasi mo kama mbila na robela Lix. Soki na benga ko Lix pour na ebe ke oza Lix pour na tala. Tout ça la système ya donné la vie. Moni masoka aider yo pe mo aider. Donc ndeko zana na mémoire na yo. Soki ba ndeko no nyonso ba luki yo ba yo secret toujours que c'est pas nanga. Obi ke ba reporter nga plainte. Alors pour na bika intervention na ngeza la msuyo même to biksa. Sikuna nyonso o ngane na venu na sali observation même ata yo mo zo boule na idéologie comprendre que moto ninga bonba kinga ninga protéger nga donc veut dire na funga makapo na fibista utaweza la l'aise. Na kompina campagne ataka kana système moko toka moko na za l'aise. Nous poussons à tamwa dimoke tala. Omoneza boy. Pe manango ko mukuse. Nazo ngalo ba mele msuso okoma mele to comprendre. Na peksa kwa makambo ya olela. Kosa makambo netu makambo te, makambo ngote. Te lobana no oit makambo ngote. Non kokati pardon. Non kokana ngote no usala ngote no kokati ata yo moko. Oidenga pona boya ata yo moko nazande kuna mwasi tango ya mbenga na ndako beke uzonga lokwa leki na yo. Est-ce que ça leki no boy mambo ngo sala ngai? Là mozo poko mafuta na mona na ngayo. Mais na boya kana obligé. Est-ce qu'on a comprendre que poto za ngai na yo ka égalité to ko manetse lo ko moko. Ilo mso za simple dans la zela. Yoka. Ilo mo ka place ngasko bona ko kate. Monita. Yo azola le parents. Donc bino ce qu'on a compris bolinga bato à côté bino za gila nde okende mbala moko osala leluya même.
mais ngai moto na omema ona ndenge ya idéologie ndenge esengelaka fibisi tokende ndenge ya malembe evana ndenge atangutango bien ozo comprendre tala babuka bobo loboko na nyangiri na njeni nyangara bakobuka ope loboko ndenge asiko na minute oyo nasi natoki déjà mais tala l'air tozali twana biso 3 heures nazalaki na posa nango te mais fait ke nazozala nango nazomona o trop nga mpe nazwa avantage oyo bato mosusu bakozwango na facilité omoni koyo nango opesanga ngo na difficulté mais bato mosusu bazwango na facilité mais nga na bombi oyo nazodeseo makambo nyonso yo moko utafe na pension nyonso otika na pala yo mona idéologie na yo okomprena te ke nano apesaka moto alleluya meme tala Pardon. Naboy. Naboy, naboy, pardon. mabe oyo ezali mpa na onde o ngai peno na ndenge na ntango omoni tala yango ezalaka nao na matata basuki ezalaka Naboy, no sena yango te. zala lese kotia matata te oyo obebisa maboko no pamba yo amwasa pembo ningo tia tala nayekola vigido deja kala kolinga nabeta kochigalite zala lese nasimbi nabeti yo tala nabia yebisanga nozala papa biso mokona aloba te na ye omonaka papa biso alingai te nde siko ndenge oza boye siko so olingi te ozonga na yo nakende nalobi mpona kokende te ezala lese natuni yo kaka nde naobomona osala mabe nzambe bamoni mosusu bazalaka libre otiango matata lemo mpo otiango na ndenge adu nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo